Capage TV. Capage TV. Eza ba guerre mosusu ba artiste ya musicien na biso bakoma kosala soki ezalaka elamba couturier moko boye atongi motu moko te na mokili alinga alata yango mhm. ozomona mpo eza baguerre moko boye eza vraiment na sens te eza lokola otoka mai na kingulu bon omoni déjà ye moko bina filet a se contredire na makambo déjà ntango yo moko mibengaki l'élève du maître yo moko de obengaki mwana ya, ya maestro yo moko oyembaka osala makambo ebele yo moko so lelo okomi kino na age na mokolo na ye mhm. donc seke yo oza mokolo ya papa abota yo ozobengi vraiment abimisi batalent ebele oyo peut-être ezalaki caché donc roi meshak elia wana eza ebenge babolingi pangi baluinama babope babubele ndombe bamika mishe baza mwa ebele vraiment balomanisa bangonda aza ma coach oyo na asaleli vraiment temps na ye oteki ntango anokumisa fabrigas fabrigas azali parfait te ozomwa ye moko bebi na fila ayebaki donc fabrigas azali na baerreur azali na makambo ebele ebele mais omoi boye na tv na studio abandaki kosala makambo ndenge Fabregas aza bien donc ye azobosana mabe ya Fabregas azotala kaka baparti politique ya, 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 ya Fabregas na mokili eza na bato na bato oyo soki batombwami na eloko moko boye orgueil eyaka mm. ozokomprendre orgueil eyaka donc ya bato ebele bakoka su komaîtrise eya na bato ebele bakoka ko ko maîtriser succès te matoyi na lokuta ebalamaka mwa mingi mm. mo litoyi ya mutu na likuta ezala lokola garage na malewa na kini mm. place nyonso na kini omona garage ezali yeba mama voilà ya ndenge moko mpe lokuta ndenge yaka na litoli vie privée ya su te pa misien vie privée ya neti nini mpo toyeba vie privée ya mutu eza lokola mama mwasi na yo bana na yo ndako so mama mwana tu wana ekoma nango na internet vie privée ezani vie nga nayebi na kala bato banotyola mutu so azalaki sita ke moto abotaka te nayebi bato abongo nde banotyola bango soki mwana fere aboti mabe eza so bofinga kisita bofinga so bato babota mhm. malgré na kisinjo eza ma biloko mosusu fo obetaka kara mhm. ozo comprendre eza ma mosusu ma fo obeta ma kara eza kola eza kola elokola olobaki yaka pembe na chinois zoba ni chaud ni froid na litoi na ye so manike na kinzi ndio baswani bato bamonana mitala excusez moi mpona teme bato bamonana mitakala bakota makambo na bango bikotela te zoba mpo oyeba te na momani bablage na momani ba sérieux mbote ong avenir pour tous oyo ezwami na états-unis mpe na république démocratique du congo na susi ya kosunga bandeko na biso batikala na angola mpe na république démocratique du congo ememeli biso baservice ya ligne ndakisa boutique aide alimentaire mpe service ya easy cash international kotinda mbongo na famille to na bato bazangi bamoyen kopesa badon mpo na baorphelinat ya des fois totindaka mbongo na famille basaleli yango na babesoin mosusu mpe batikali kovanda nzala panda mwa mobimba grâce ya ong avenir pour tous kende na boutique aide alimentaire ya avenir pour tous na google www.avenirpourtouscongo.com okokuta biloko nyonso ya kolia etekamaka na rdc sala commande na yo passe na paiement avant ofuta okokuta esika bakomi expédition tya adresse ya congo commune quartier avenue numero mpe numero ya telefone ya moto akorecevoir biloko passe na paiement na yo ekipe ya avenir pour tous ekokende rapide na adresse otyaki na congo kino na porte ya ndako elivre commande wana na famille bazwi mpe basepeli mpo na kotinda mbongo kaka na site ya avenir pour tous kende na google www.avenirpourtouscongo.org okokuta formulaire tya bainformation na yo mpe tya bainformation ya moto akozwa mbongo na angola to na congo tya moto olingi kotindela ye passe na paiement osilisi kofuta okozwa code na email adresse na yo pesa ndeko akende korekipere na angola akozwa yango na ojawenda na casa dubai akozwa yango na mabor akozwa yango na kalemba de mpe bisika ebele na angola na rdc akorekipere mbongo na ye na lemba super en face ya food market na victoire na marché de la liberté na njili quartier 12 toza na matadi toza mpe na kimpese toza na kasangulu toza na boma toza bisika ebele pour plus des informations benga biso tozali en ligne 24 h 24 heures na banimero na biso oyo okozwa biso na whatsapp plus 1 859 888 45 43. Benga biso à tout moment, tokoyamba yo, tokoassiste yo pour que osala commande na yo to otinda mbongo na Angola to na RDC na pete nyonso. Avenir pour tous, solution ya mabota na biso. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Kombo na ngai sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ya ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, kobota ezali te, rhumatisme, nerf sciatique, goutte, règle douloureuse, glaucome, vision floue, mutu pasi intense, sinusite. Awa naza na kati ya laboratoire. Awa nde bisika na sechaka ba plante, ba nzete, ba makasa ya ndenge na ndenge. Depot na nga yango oyo esika nasalaka ba formule na ba solution na nga. Merci na equipe mobimba ya Maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Mai Ndombe, numéro 99, référence carrière Kari Grèce. Lobiko na bino esengo na biso. Nyonso bato nyonso balandaka Capage Télévision na baémission na nga nyonso, bomona nde nangengaka, nde nabimaka kitoko, nde nazalaka kitoko. Ginette R aye boke na bapage na ye nyonso, bokomande baperruque nyonso bolingi. Nde naza boye, naza na perruque, mais ezaka lokola plante. Olingi plante ezali, olingi perruque ezali. Ye moko asalaka baperruque ya kitoko, très très professionnel. Aza na Paris, mais atindaka partout. Oza na Afrique, oza na Europe, oza na Amérique, Ginette R aza partout mpona baperruque na ye. Bolingi batissage ya kitoko, Ginette R azali. Bolingi baperruque ya kitoko, bomona couleur ya kabelo. Bomoni couleur ya kabelo kitoko makasi. Bomoni mpe oyo na défilé nango kitoko makasi. Ginette R, très formidable. Numéro eza wana simple, obengika Ginette Sumbu de ma part, ozwi ye, ocommande boucle. Vous êtes nombreux à nous suivre sur Kapachi Télévision. Vous allez le savoir, poste téléviseur, machine, téléphone, ça dépend du support de communication où vous nous captez. En tout cas, bienvenue à ce nouveau numéro de cette émission. Je suis Martinez dans la présentation. Lona Mbeli bino lisusu, Bilanga Maloba. Abungaki, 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 mais to récupérer. Bilanga Maloba, depuis comme coach, obwakisi télé to ndeni mbote nanu. Mbote Martinez, mbote na baboni nyonso ya Kapachi. Nga ma coach te. Okoma na Nazalaka nde manager. Ozoteka mpe bajoueur mikolo. Toteka nano te, bana bana na formation, encadrement, to encadre bango nanu. Bale bale koteka eyaka, mais esengaka nanu komise nanu makambo ebele, esenga énergie, faut otya bamoyen, faut otya makambo ebele ebele na kati wana pour que bana bakola et après bana bakoma capable ya kotekama. Donc c'est un peu ça. Mais c'est passé bien, hein? Santé normale. Ouais, ezoleka, ezoleka bien. Ata kuta eleka mabe na koloba te, eleka mabe na bakaka, eleka bien. Bambote na président na ngai Rodrigue Mosalu, master na nga, président na nga. Donc biso male toza wana na vice présidente na biso Sara Amba, nde toza encadre bana na bacoach. Donc voilà. Ya bino eza école de formation, hein? Ouais, eza école de formation, toza mpe na agence na kati école de formation. C'est-à-dire eza na bapetit mosusu tolobela bango bacope, totravaille na bamanager ya libanda ya bapetit mosusu mpe bana na kati ya formation. Quantième division, boza badivision te, bana nyonso? Babeta nano championnat te. Bano na temps ya formation et après na bano bakokoma mieux, bango nde sikoyo tokoaffilier bango na compétition moko monene, parmi bacompétition moko monene ya mboka ya niveau na bango mpe ya age na bango. Donc voilà. Nde komba école de foot na biso eza Académie Franel. Ok, nde tobandi makambo ya football, tolobela nano départ ya coach Florent Ibenge. Ezolobama que fallait pas nano akende na minute oyo, équipe eza nano stable te, baperdre bapoint, baperdre coupe et tout et tout, mais ya ndimi kokende malgré moko abi akei, ma ozonga ya koexpliquer le pourquoi oyo akendeli. Bon, na makambo nyonso eza na eloko babengaka temps. Ozo comprendre, aservi Vita pendant 8 à 9 ans. Pour un coach ya facile te, parce que bacoach ebele basalaka mpe bane wana te na club moko, ozomona. Mais ye asala yango na Vita mpe bilan na ye eza moyennement bien, moyennement bon nakoloba, parce que apesi Vita deux titres na foot, abeti Vita deux finale ya Coupe d'Afrique, mpe bengi acréé mpe bastar ebele. Oza comprendre, na masolo ma ya football congolais. Ibenge vraiment abimisi batalent ebele oyo peut-être ezalaki caché. Donc roi Meshak Elia wana eza Ibenge, babolingi pangi, baluinama, babope, babubele ndombe, bamika Miche, baza mo ebele vraiment, balomanisa bangonda. Aza ma coach oyo na asaleli vraiment temps na ye côté équipe nationale, même côté club vers club, aservi vraiment mboka. Donc lelo oyo omonaka nde balobaka nul ni les prophètes chez soi. Tomoni lelo bavaleur, bamarocain bapesi ye salaire ya 55 000 $ par mois. 55 000 $ par mois na Ibenge. Kala mingi ta akoma milliardaire. Soki ozwaka mbongo na chaque mois, plus ya bango ekataka te, eza te ko mwa oyo basengi baexcuse, non, mais totala mwana te, bango baretard wana ezalaka te. So bosali bien, barenouveler contrat. Oui, donc na 2 ans vraiment aza na 55 000 fois 24 mois, hormis baprime. Donc makambo ebele, baavantage ya ebele kuna. Mpe aza lelo oyo premier coach congolais na histoire ya football ya mboka na biso oyo aotouche mbongo wana ebele na libanda mboka, même na kati ya mboka. Donc encore une fois, bonne chance na coach Florent Ibenge. Place akei, nayebi ke yazala ne chansara oyoka mpe lobi Renaissance bien CAN finale, makambo ebele ebele. Eza eloko moko boye Nzambe atiaka na mutu. Nzambe atiaka étoile moko na mutu nyonso. Mutu na mutu aka na don na ye wana, étoile na ye. Eza mpe na maçon moko boye kote na ye, kaka ye nde azwaka bamarché ya biloko ya minene. Eza mpe lokola lelo ya masolo ya YouTube, sitaka pasha lelo oyo premier journaliste tooloba oyo na bawewa na nzela. Eza nga malobi na cité partout mikolo na omona mona wewa moko boye, émission moko ya pasteur John esitaka pashe, parce que omona mpe pasteur alobi, alobi nene areconnectaka sere na nga na koseka, c'est-à-dire koseka na bia bona sere na nga. Donc omona lelo ezalaka pe te. Liboso toyeba bawewa babetaka bamusike, bawewa basalama, mais lelo wewa ayoka émission ya sitaka pashe. Donc eza biloko moko Nzambe atiaka na mutu na mutu. Peut-être aza ye moko mpe alobi lobi mpe mosusu mpa koya lobi wana mpe mosusu mosusu abakisa mwa mpe ti liwa ezalaka ye moko. Eza bongo. Donc Nzambe akotya eloko mwa mpa Martinez, apimbeli yango Kapashe, akotya eloko mpa na nga, apimbeli yango Grâce. Eza wa papa Lutumba, Nzambe apesaka mayele akokoma nzembo, bapesaka voix kitoko te wa Madilu. Donc ozomona, donc Nzambe eza bilo Nzambe atiaka na bato na atya. Donc chaque eloko atiaka na mutu na ye. Donc c'est un peu ça. DCMP champion du Congo. Ya bafélicitation, malgré finale ezali finale la plus longue histoire ya football. Bekatani, bato babuki, bazoki. Bakiti bazoki, bagaz ebwaka, bazongisi na terrain. Mais hein, malgré ça, ndenge balobaka, c'est la fait qui justifie les moyens. Ndenge ye na suka nango agagné. Donc Merci beaucoup, Jefté. To clore sport, tokoti sikoyo na musique, tosala baanalyse na biso. Merci beaucoup parce que orépondre présent na invitation na biso. Tolobela nanu Bina File na Fabregas po mikolo ekomi moyen toboma mpe bakombo eza te, parce que publication oyo Bina File aréagir po ani maloba moko boye Fabregas alobaki esalaki boye, ezongani boye, alors qu'au début r Bina File alongwa epa Fabrice, abanda kokumisa papa, ayemba na banzembo, abwaka papa, abwaka cg, abwaka bagrand frère et tout, banani, babelle sœur. Mais lelo ekomi sous guerre. Okoloba nini par rapport ya wana? Et puis eza na publication moko balobaki ke Bina File alobi ke Fabregas a respecté nanu, malgré azalaka na orchestre na ye, mais na age aza mokolo na ye. Bon, omoni déjà ye moko Bina File ase contredire na makambo. Déjà ntango yo moko mibengaki l'élève du maître, L'élève du yo moko maître. de obengaki mwana ya maestro, yo moko oyembaka, osala makambo ebele, yo moko so lelo okomi kino na age na mokolo na ye. Donc seke yo oza mokolo ya papa abota yo. Ozomona eza baguerre mosusu, baartiste ya musicien na biso bakoma kosala. Soki ezalaka elamba couturier moko boye atongi, motu moko te na mokili alinga alata yango. Ozomona po eza baguerre moko boye eza vraiment na sens te, eza lokola otoka mai na kilungulu. Donc etondaka nango te, ya baguerre moko boye sans impact. Lelo so tomoni Fabregas na Bina File, ntango Bina File azalaka pa Fabregas, bakokumisa. Donc eloge Fabregas anosala na ye. Donc kolonga Bina File pa Fabregas, bakokumisa makambo bien, bafleur ya bien, Bina File omwa bwakela Fabregas. Et lelo kaka les deux mêmes personnes là oyo bamikumisana, lelo koma sous guerre. Donc c'est que nyoka akoti makambo yango na kati ya jardin d'Eden. Lelo nga na elonga na basenga na baartiste mibale eza kaka batika buzoba wana. Lelo Bina File, peut-être succès oyo azwi, parce qu'on doit le dire, lelo partout koleka na Kine, eza soki balandisi trois chansons ya Bina File, ezanga te partout na Kine. Lelo aza lokola nakoloba Bina File aza l'artiste le plus écouté na Kinshasa. Vraiment sans débat. Oui. Zonga partout vraiment na Kin, musique ya Bina Filé ebeta. Peut-être bato babeta musique ya Bina Filé mpo Bina Filé azali reconnaissant na Fabregas. Na Fabregas, Peut-être. ouais. Ozomona, peut-être eloko esalaki yango ma danger, bato bayoka ye bien, eza mpo azalaki na en bon terme na Fabregas. Et lelo oyo, soki guerre eye, peut-être que après guerre oyo, musique na ye eza susu na influence oyo te ezalaki nango Ezali avant. nango, oui. Ozomona, eza lokola eloko Bina Filé alinga asala, eza lokola olatelamba kitoko boye, oleki na nzela, 25 000 personnes baluli yo. Ah, olati bien, olati bien. Alors ozongi so na pale, elamba bato balulelaki yo, ozopoti yango makala, ozokati yango, olobi okochange elamba moko boye. Ozomona, peut-être bato balula nde balulaki yo olobi te. Da musique ya Bina Filé ezali da na nzela malamu, eza deja na nzela malamu. Déjà musique nde bato bayoka yango bien partout, okende bayambe bien. Peut-être bato wana bayambo bien mpo amonaki ye ozali sans polémique. Musicien moko boye oza pur, wana polémique, wana na polémique te, oza en bon terme na bamusicien tout. Elelo sikoyo, yo moto aza na nzela malamu, nzela bato tu babeteli maboko, yo moso olingi ochange sikoyo makambo, omona bato bakumisaki olobi, baofinga o lelo ka ndenge ye akumisa Fabregas, ndenge ye moko asalaki makambo ebele ebele mpona Fabregas. Lelo ndenge mpe akomi koloba makambo eza le contrat mama alobaki, peut-être musique nde ezwa directive mosusu. Alors ezala dangereux mpona artiste aéviter yango. Donc il faut vraiment éviter yango. Ntango anokumisa Fabregas, Fabregas azali parfait te. Ozomona, ye moko mpe Bina Filé ayebaki donc Fabregas azali na berrière, azali makambo ebele ebele, mais au moins boye na TV, na studio, abandaki kosala makambo ndenge Fabregas aza bien. Donc ye azobosana mabe ya Fabregas, anotala kaka baparti Parti ya bolamu, oui. ya Fabregas. Alors fallait atikalaka, fallait azala constant, atikalaka kaka na kwa wana kaka azalaki, acontinue makambo na ye, parce que musique na ye, musicalement Bina Filé aza musicalement, Bina Filé aza, donc azo réussir musique na ye. Lelo tomoni baÉtats-Unis, tomoni makambo ebele ebele. Donc aza déjà na ligne moko ya bien. Pourquoi alingi achange nzela? Eloko na kosenga na artiste, quelque soit mabe ya Fabregas, quelque soit malamu ya Fabregas, tikalaka place ozalaki, place ozalaki wana. Bafruit ya malamu déjà omede ya kobuka. Alors na nzela oyo olingi ozwa wana, peut-être ezala dangereux. Omona bato bato banokumisa, bakumisa su te, bato banoyoko, bayoko su te. Donc c'est un peu ça côté pas Fabregas mpe attitude mu mpe wana. Il faut ezala na baartiste tout ndenge ye moko ayaki nango. Alors soki mpe akomi koluka kimu mpe wana ekóma na ndenge mosusu, ezala bien te. Ntango déjà oleki na TV, olobi ke nonga natiki makambo oyo, désormais boye. Boye, oui. Il faut mpo kolandela makambo na po ntango olobaki désormais boye wana, batentative ekoya nde na ndenge yo moko ozalaki conseil ke ekokóma. Mais ntango olobaki déjà désormais boye, seke oyebaki déjà ke soki eloko boye ye, tentative moko boye ye, Na okweya na te. obara yango boye. Parce que boxer, ntango ayekola kobeta likofi, ayekola mpe kokima likofi. Ozomona, donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Je vais toujours continuer tolobela départ et puis retour ya Merveille ya Mado. Toyokaki kalongwe na orchestre Fabregas et puis eleka ba quelques semaines, tomona mpe azalaki figurante na clip ya artiste Fally Ipupa featuring na ye na Flavor. Et puis toyei su komona bafoto moko auti otia na Facebook, a réintégré groupe, merci, a remercier bato basengeli ye bapardon et tout et tout. Okoloba nini? Bon, na mokili eza na bato oyo soki batombwami na eloko moko boye, orgueil eyaka. Ozongo mpo na orgueil eyaka. Donc eya bato ebele bakoka su komaîtrise, eya na bato ebele bakoka komaîtrise succès te. Donc succès ye, mais azokoka kogérer yango te. Peut-être Merveille ya Mado, parce que na génération na ye akomaki la danseuse la plus suivie na koloba. Ozokopa danseuse oyo makomema na impact ya makasi, bato banolanda mingi, bato bali koapprécie mingi na génération na ye. Ezali vraiment ye, peut-être que akoya soki ogérer succès wana te. Nde ntango yo oza côté ya Fabregas, oza aimé par bato ebele, eza na bato mpe balingaka Fabregas te, baya bapesa mpe bafaux conseil, baya tinda, baya pesa ka mama boye esalaka no yo s'éloigner na Fabregas. Peut-être bato bongo bayaki na matoi na ye ko mpe matoi na lokuta ebalamaka mwa mingi. Mo litoi ya mutu na likuta ezala kola garage na malewa na Kini. Place nyonso na Kini omona garage ezali, yeba mama. Malewa ifo eza mopanzi. Voilà, ya ndenge mo mpe lokuta ndenge wana litoi te ezala na lokuta. Toza so na balokuta mosusu, bato bakoka su kosupporta yango te. Ayoki, ayoki, ayoki trop, abi te, nameka nanu. Ntango omeka nanu bebu, Nini jeune tena Mario Bros. Keba na libulu. Olobeta jeune tena te Mario Bros. Ezala so dîner libulu okife gamme vert. Voilà. Yango moso ntango so akwei so na gamme vert, ye moso atali. Peut-être kota Fabregas, so naza na Fabregas, nano Damien Kusi batumba, mais naza kote na Damien ngai ngai. Ozomona, ah te, tazonga na Kusi batumba. Ye mo azongi kota avantage. Déjà, merveille ya Mado vraiment. Au moins que Fabregas, eloko ekoya kosala ye alonga pa Fabregas, au moins que so Fabregas anokoka kofuta ye te. Ozomona, bon place wana comme eza masolo moko en interne wana. Biso mpe toyebi te. Mais na ba avantage yango moko kozwa pembeni na Fabregas, ndenge kaka succès mpe badanseuse ekoma mpasi bongo, aza motu mani akoya kolongwa te. Ozomona lelo succès mpe badanseuse ekoma mpasi. Ekoma rare koyeba kombo ya danseuse. Rare te, mais mpasi. Ozocomprendre, ekoma mpasi vraiment, epasi. Parce que ntango ye kaka na kipasi wana, mais ye au moins bato bayebi ye, donc aza na succès, fala atikala kaka na kwa wana. Ozomona, donc ndenge azongi na ye te, so Fabregas deya alimisi ye, deya ayambi ye so déjà. Azongi, azosala mpe déjà barépétition. Ah, c'est bon, azwaka ni mayele mpe je ne pense plus que je ne pense pas que azala susu nani mokonzi ndenge azalaki. Peut-être ndenge alongi wana, moto mosusu aremplace ye mpo ozonga so na place wana. Taka peut-être eza wa lelo oyo yo mutu so mutu aye retard, yo mutu anogangela ye, so mutu asali, yo mutu ogangela, so yo bamiso kogangela. So peut-être mutu oyo ntango ye anoya retard, yo anogangela ye, anolingela mpe boule. So lelo so akomi mokonzi na yo, ya kogangela yo fois mille ndenge yo anogangela ye. Ozomona, ezalaka mpe facile te koperdre bokonzi moko boye. Donc voilà. Merci beaucoup, Jefte Matoko. Makambo ekomi na baartiste na biso musicien awa na Congo, par exemple soki awa amoni journaliste azoyamba par exemple Wera, journaliste ana yamba Awera, ye mosusu babi babenga par exemple le boga aboleka na émission wana. Tika exemple, parce que eza na artiste moko boye na otanga nkombo na ye te, nabengaki ye, naleka na chaîne na bino te. Pourquoi? Parce que toyambaka place moto, place oyo auta. Okoloba nini par rapport ya makambo wana ese passé? Mabe kozala mo neti émission lokola Zamba Zamba par exemple, eza émission moko boye cher ya Werason. Balobelaka kaka Werason. Soso yo mutu oyo bozalaka na randu na Wera, okoya wana te. Là, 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 là vraiment c'est normal. Mais sikoyo chaîne lokola oyo bape komba chaîne eza Kapash TV, ozomona eza Kapash TV, eza na baémission tout elekaka na Kapash TV. Eza na émission moko te o comme émission na Fabregas, o émission 100 Robino, 100 Wera, 100 JB, ezalaka te. Ozomona, donc par là ocomprendre ke bato balandaka Kapash TV ezalaka bafanatique ya Fabregas te, eza bafanatique na yo moko artiste, eza bafanatique ya Fally, bafanatique ya Ferre, bafanatique ya Wera, baJB, baKoffi. Alors ntango yo oya, eza bafanatique na yo baolanda yo. Par là c'est que baartiste congolais bakoma kocomprendre ke eza na bacoin moko bafanatique balingaka bango te, parce que musicien oyo ayebi vraiment ke aza na succès, ye vraiment musique ne ekota vraiment mpo bamélomane akabanga koleka te. Ata babengi na chaîne moko Côte d'Ivoire, okende po abimaki na ntango nake kuna, eza na bato na nga bakolanda nga. Ata babengi nga pa mutu be, bato na nga bakolanda nga. Au moins ke yo na journaliste wana bozala na baguerre, parce que déjà soki boya na guerre na mutu moko boye, ndeni bokovanda na plateau? Mais soki na journaliste boya na baguerre te, mais mpo kaka nde ayambaki to ayambaka musicien moko boyo na ye boyokanaka te, wana c'est bête. Donc raison bongo vuma eza moko ya buzoba, parce que bato bafan na yo balandaka chaîne wana, bamusicien na yo, famille na yo, donc na bato mpe kutu bayebi yo te, peut-être bakodécouvrir mpe à travers émission wana. Donc eza raisonnement moko trop bête. So baartiste misusu mpe babulaka bongo, fo atika babule bongo mpe bamusicien bango moko mpe bamakotisa bachroniqueur, bajournaliste na babuzoba na bango. Ozomona, so lelo bamusicien batiki koutiliser bachronifoiti moko oyo alobela bango makambo oyo ezala te. Ozokopa makambo oyo ezala te, mais comme bango baza conscient ke nga na utilisaka mutu, nga na utilisaka mutu boye, afinga nanga mutu boye, se nga mpe kwana mpe na kokende te. Yango mwa lelo ebomi musique na biso. Lelo kota internet, omona sujet moko boye esali 2 mois, bato balobela yango kaka, sujet moko boye ya vie moko boye ya baartiste ya mwasi boye awangalizemi boye, esali 2 mois internet, tandis que pendant 2 mois wana, il y a plus de 20 artistes congolais babimisi bachant. Ozomona lelo oma mpo découvrir chanson ya musicien moko boye, fo mata moto moko boye, omati mwa moto oki oyo abeta musicien moko, ah, musicien kinga na musicien, voilà. Ozomona, après wana sikoyo okoti sikoyo na baplateforme ya téléchargement, obeti kombo wana bo musicien wana. Donc mpo bajournaliste, c'est difficile balobela bamusicien, po baza focaliser na badébat moko boye trop bête, moko débat moko eza libanda musique. Mpe ewumela esila te. Ozomona eya mpona nini bamusicien bango, voilà, vie privée ya su te pa musicien. Vie privée ya neti nini? Po toyeba vie privée ya motu eza lokola mama mwasi na yo, bana na yo, ndako. So mama mwana tu wana ekoma nango na internet. Vie privée eza nini? Vie privée ya su te. Donc lelo musicien tout, vie nyonso yaka vie. Donc bamusicien basangisa mama motu, ekoma eloko moko, parce que vie privée eza nini? Vie privée ya su te. Donc c'est un peu ça. En parlant de ça, tomonaki mpe publication moko boye ezalaki na internet ya batie mwana ya artiste Ferre Gola oyo aboti na Turquie, bazoluka bilamba de 0 à 6 mois, genre ya bapublication ya bongo. Nga nayebi na kala bato banotiola motu so azalaki sita ke motu abotaka te. Nayebi bato abongo nde banotiola bango. Soki mwana Ferre aboti, mabe eza so bofingaki sita, bofinga so bato babota. Ozo comprendre? Ese mwana Ferre yango aboti na Ferre, ndenge ezala mabe, ndenge ezala lisumu so mwana Ferre aboti na Ferre. Ozo comprendre? Mais mwana Ferre aboti na Turquie, siko bomisu otiola na bakisita, bootiola na bato babota. Baoyo nyonso wana bilamba de 0 à 6 mois bake epesa. Est ce que ye moko mpe mwana yango mpe asengai babilamba yango? Faut oyeba, est ce que ye mo mwana yango asengai bilamba yango mpe kozala so asengi déjà? Baloba autu deya musicien, mwana star aza star. Star aza moto ya matolo, star aza motu bafani ya star basude na star. So ntango biloko oloba ndenge mwana star aza star, se mwana Ferre epa aza star na bafanatique ya Ferre epa olobaki: "Ah, mwana star na biso aboti, tosomele bodi, tosomele bodi." Wana problème te. Mais akoloba kokomisa yango sujet ke mwana Ferre aboti na Turquie, eza péché te. Donc eza péché te. Faut kuta kokumisa yango Nzambe, ye kuta aboti po ebele bakufa na maternité. Ye seulement ye kuta aboti. Soki eza ma vrai ke aboti, c'est bien. Félicitations na ye. Félicitations na ye kutu, mwana akola malamu. Koswana ya Maniki na Kisinjora. Ah, Maniki na Kisinjora eza ma biloko mosusu faut obetaka kara. Ozo comprendre? Eza ma mosusu ma faut obeta ma kara. Eza kola, eza kola elokola olobaki yaka pembe na chinois. Ozo comprendre? Ni chaud ni froid na litoi na ye. So Maniki na Kisinjora baswani ebi combien na minute? Baswana libanda. So obimi wa libanda, tomona bachauffeur baresa baswana. Mama Manike bakisi nzo lelo moko tokolobela yango su te. Ozo comprendre? Tokolobela yango su te. Wana yali ya babuzo bamoto mesana ya koyoka moto message ya komona. Donc voilà. Tomonaki prédication, mateya moko boye ya pasteur Moïse Mbiye, abandaki koteya ke mondimi moko boye asengaki ye pardon et tout, na réaction ya Eliane. Bapasteur batika nano internet. Nimona kosenga ya na mokonzi mwa bapasteur banini, baassociation moko bene ya bacomédien, bana chef na bango. Ezanga te. Bapasteur faut babwakisa na internet. Bazongela nanu, bazongela na makanisi bakanga na kala oyo banoyesa biso ke na internet eza place satan avandaka. Bazongisa na idée wana bazala nango. Polo namoni ekoma pasteur ate na église, ayebi ke parti oyo oyo ekota na Facebook. Attaque. Attaque ke parti so olandi mama mateya miso ya pasteur ya lelo, omona maki non, econcerne kaka bato ya YouTube, econcerne kaka bato ya internet. Ozomona devant, aza ma devant bandimi ne mabu na prime, mais ayebi maki na parti oyo esala bese internet yango mpe parti wana eza mpe parti oyo ozwa ata monene na mateya na baparti to ya mateya te. Azongelaka yango. Yango kaka azongela yango. Lelo bapasteur bami kokoma focaliser trop na makambo na biso biso te, mais ya bato ya mokili. Mponga naokota mambo wana te. Nde bano olobaki moto ya mokili, moto ya Nzambe, bango bano olobaki non, nous sommes dans le monde mais nous sommes pas de ce monde. So bango mpe bakoti deya na monde yango. So po buzo basankaka asalaka lelo mpe pasteur moko baasala ngo na internet, buzo ya ministère bo asalaka, pasteur moko mpe asala ngo na internet. Donc eza na sens te. Bapasteur de babomema mpe su ambri na makambo yango. Ozomona lelo so bana koutiliser internet peut-être mpona kolamusa bafaible, ya kokomisa faible fort, elingi ezala bien. Mais lelo soki kaka buzoba moko boye bato mwa banosala na internet, bino mpe bosala yango, eza kola bino mani bomokumba bato na lifelu. Ozomona na sens te. Mateya ya pasteur Moïse nalandaki yango, eza mateya yango ezalaki kaka mpona bato internet mpe tout le monde a comprenait mpo ndeni pasteur alobi eloko, tout le monde a comprendre alobeli mutu boye. Moto wana mpe il fallait kaka réagir par rapport ya mateya wana, parce que malgré biso toyebi, mais batangi nkombo na ye te. Yo oyebi ke eza cible, mais batangi nkombo mutu te. C'était nécessaire kaka réagir et tout. Eza bacible mosusu. Faut comprendre ke eza kaka yo wana kapage babiki no mwa mwasi mwa bambunzu boye, ata batangi nkombo te, yo oyeba te eza yo po otaki na kati ya kapage boza bina na mbunzu lokola yo. Ozokomprendre mutu to akomprendre ke eloko wana olobeli eza Martinez. Eza mpe bataki mosusu apasa mo mosala, tout le monde ayebi ke eza na base moko ezalaka Moïse Mbiye na fille moko boye. Eloko Moïse Mbiye alobi oyo boseke ezalaka fille wana, ou soit seke bafille wana bazalaka ebele. Biso na internet toyebaki kaka fille wana, omoi te na nsima nango andea bafille wana eza pele biso na bafille mosusu babimi. Ozomona, donc seke bakana ezalaki mwa ebele na poye yo na biso. Bapasta fo babeta nano na internet kaka, ozopa bautiliza internet, bazwa baprédication oyo eza kino faible akomi fort. Ozomona, batia ngo nde na internet, mais babiloko na bango ya koposte mpo solande mpe bien. Bato mpe baposta bapartie ya baprédication ya pasteur na ya bapire petit ya bapasteur, ye mo mapasa ma signale ye mosonga Kata na mwa compte partie na nga. Wana, oui. Bato baotimbela yo, bwaka yango na compte na ekei. Ozomona, donc babeta na internet kaka, donc tolingaka kopesa bapasi yango wana. Ebosiko epai ya mwa mwasi? Epa mwa mwasi, toloba mpo déjà soki ye moko pasi eza lokola pata so afungoli mofuniku te, towana toyeba te balamba nini na nzungu wana. Ozomona, soki mpasa eloko wana kaka asalaki yango te, mwana wana alinga alamuka suki te. Mwana aza star te, mwana aza pasteur te, mwana aza célèbre te. Akomaki célèbre na nsima ya pasteur. Ozomona, alors pasteur kaka ye moko akoki kofula ye, kaka ye moko so pasteur akoki soki kofinga ye kaka nde lisolo wana ndenge eleka wana kaka, so mpe eleka kaka bolingi eleka nango. Ozomona, eloko wanga lelo boye fale asali eloko moko na nkombo na nga, na kotika yango te ata pendant 5 ans. Nga na nodiembelaka na makambo wana kaka mpo nga na star te, fali naza star, ye nde alamusa ngai. Donc mpasa na olamusa ni mwana wana. Ozomona, donc mwana wana akotika yango jamais, mpo mwana akotika boye bamasani baloba: "Eh, yo lali yo moto batombola lisusu boye." Donc voilà. Merci beaucoup, GFT. Tokomi okende déjà na suka. Mot de la fin et puis quelques salutations epai ya bato no basoutenaka yo. Bamot de la fin, eloko wana osenga na bandeko na ngai internet na baartiste, tosunga mboka ekende liboso. Mboka ekende liboso soki coordonné côté na ye asala coordonnerie na ye bien. Ozomona, soki maçon côté na ye asala maçonnerie bien, chroniqueur côté na ye asala chronique ne bien, musicien mpe côté na ye asala ndule ne bien, nde omona mpe politicien côté na ye mpo asala politique bien, nde mboka ekende liboso. So tozalaka bapoliticien babongisa makambo nyonso yeba nde makambo internet boye babuso ya biso mo tosalaka. So politicien nini aya bongisa biso makambo so biso mo tozwi conscience te? Chaque jour tomonaka mafinga na bainternet, esala bien te. Sujet moko boye esala 3 mois, nde makambo ndeti ya Fally wana, boma 3 mois mobima, so ba 4 mois balobelaka likambo eyebanaka mpe te. Omona ata moko boye keyo te, lokuta ebimi, vérité ebimi, a lokuta elali boye ta, omona su boye vérité ngo ekomi lokuta, lokuta ekomi vérité, alelamuki lisusu. Donc makambo eyebana te, position nango ndenge nini, esila kan, ekende wapi? Il faut na bato baapuye yango batika. Na bakota bana. Na makambo wana, na makambo wana, omona baconcernés bazalaka na bango, bazwaka na bango. Donc nakoloba nde baconcernés bazalaka, bazwaka mabe mingi te, déjà bazwaka barisque mingi te. Mais bato bamikala oyo bakota na makambo wana, combien bakoti prison na makambo oyo? Ni Fally ni mwa mwasi wana ake prison, mais eza na bandeko mosusu bake baprison na makambo oyo. Mponi kokota makambo ya bato, oyebi, oyebi debi te. Bato bamonana mitaka, excuse mpona tene, bato bamonana mitakala bakota makambo na bango bikotela te, genre mpo oyeba te na momani bablague, na momani basérieux. Surtout vie ya baartiste, bakota yango ngulungulu te, ezalaka trop glisse na makambo ebele na kati wana. Alors il ne faut pas koya kaka boye mpo oyebi koloba bien, mpo oza mbanga, mpo oza makasi, mpo internet bayebi ke yo fingaka bien, oyo okoti bikotela. Ozo comprendre, orisque boye okende place moko boye, famille moto asoutenir azala te. Alors bandeko, faut baéviter makambo na makambo artiste, faut botala yango na mosika. So omoni oyebi koloba te, kokota te. So omoniki likambo wana nayebi te, na bapreuve palpable te, koya na yo te, po baza bato mo bana bavoka minene, bana makambo ebele ebele, minene minene ebele. So yeka ngulungulu bosambwe. Ozomona, mwa mbongo famille peut-être balingi bautiliser petit na yo akota université, baki badépense yango ebele ebele mpo yaya yo basomeli chambre na prison. Ozomona, eza propre te. Donc kanta mona apesika mbote, bamasa tu balandi ngai, bavieux tu balandi ngai, bapapa, bamama tu balandi ngai, babone tu ya Kapas TV, je vous aime bien. Pegi Lupaka, nasuki Pegi Lupaka. Oboyika lo mutu moko. Nga azwa mbongo te, mabanga. Merci beaucoup, GFT. Nous sommes arrivés à la fin. Merci à Rossien Tussi là, depuis quelque part. Merci, félicitations à DCMP pour la trophée wana Coupe du Congo, bon, bah, champion en tout cas. Merci à tous les joueurs au bazar. Bah, s'abonner à la Kapache Télévision Tolinga bino mingi. On se retrouve prochainement. Commentez, partagez et s'abonner sur notre chaîne. Bye et à la prochaine. Au Réseau commercial Kinshasa. Au Réseau est un complexe commercial qui dispose pour vous d'un flat hôtel. Ou mieux, un sanctuaire tranquille, élégant et luxueux avec des chambres haut de gamme, tout équipées où vous pouvez vous offrir un séjour confortable et relaxant. Notre restaurant vous propose une esquisse cuisine qui fait le bonheur de gourmands. Vous cherchez un endroit pour vos réunions ou conférences Oredeso dispose d'une mini salle de réunion parfaitement équipée avec une capacité d'accueil qui répond à tout le besoin. Au Réseau commercial Kinshasa, c'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter pour une élégance sans compromis. Et notre agence fret et transfert d'argent vous propose un service rapide et de qualité défiant toute concurrence. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. Et puis en France, 29 rue de Paris, 94 190 Villeneuve-Saint-Georges. Au réseau commercial Kinshasa, au service de tous. Cassie Boutique vous propose un large choix de vêtements et accessoires de mode très tendance pour vos différentes occasions telles que mariage, soirée de gala, anniversaire ou encore pour vos rendez-vous d'affaires. Vous êtes intéressé par nos articles ou vous désirez passer commande Contactez-nous en nous écrivant tout simplement sur nos différentes pages Instagram, Facebook ou bien plus encore en nous envoyant un mail sur cassiboutique.gmail.com. Bonjour ndeko, tolingi toyeba kobinela Nzambe eza lisumu to mpe lisumu te? Oui. Nasa bonzambe, nasa bonzambe, nasa bonzambe, nasa bonzambe, tokobisela Nzambe, nasa bonzambe, nasa bonzambe, nasa bonzambe, tokobisela Nzambe, nasa bonzambe, nasa bonzambe, nasa bonzambe, tokobisela Nzambe, nasa bonzambe. Pardonne-nous nos offenses comme nous nous efforçons à pardonner ceux qui nous ont fait du mal. Yes. Voilà, c'est ça. Binako, Binabia, Binele, pour Jésus. Ah, oza na posa koganye bajeune dans le Seigneur, mais oboyi babina, mais bakobina kaka ti. Hey! Nzambe abimisi ngai ye lelo nzambe abimisi ngai ye lelo nzambe abimisi ngai nafuti mbongo te Lelo Nzambe abimisi ngai eh, lelo Nzambe abimisi ngai alongoli ngai na makambo ekobo Lelo Nzambe abimisi ngai eh, lelo Nzambe abimisi ngai eske moto moko aza te nzambe abimisi ye nga moto bapesaka nga chance te na vio balobaka na kosala nini ye me babosani ke nga na. Natambolaka na yo. Capage TV. Capage TV.